bozomona bakabeli yango yo bozomona ah bozomona oyo couleur naturelle pona bato balingaka ba oya noir makasi te bozomona balinga bina milai yango yo bato nyonso oyo balingaka suki ya milai bozomona place ya suki na bino donc suka maloyo mama na ngai bafete bapapa bobongisa tia bakaobongisa bambongo bobongisa bambongo po bosomba bamama bosomba bamama bozomona qualité ya beshe oyo makambo teke oyo esalaki boye ekangamaki ezongisaki boye te oyo eza suki ya suki 100% suki ye moko ye yo batekini na suki yango ye yo donc suki ya suki 100% original qualité tokos bozomona bino moko kabelmwasi nde kabelwe bobenga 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 ale bizu bye.